vidéo eza kocontinue obeko bima donc oyo eza 4e vidéo ya Mike Kalamba ebimi na mama pasteur na biso oyo balalaki ensemble mbala mwasi ye moko abimisi vidéo na elongi ya Mike Kalamba donc liboso elongi ya Mike Kalamba ezalaki komwana te donc vidéo oyo nga azwi yango moto ya liboso mama ki ya sensible pe azwi yango moto ya mibale je crois ke ayepa kosalela yango émission donc mama oyo abimisi tongo elongi ya Mike Kalamba. Le problème de la société na biso quand il s'agit ya mosali na nzambe bato baza komakie lisumu bazolinga babimisa mwasi oyo comme aza vagabonde kondira aza mwasi moko sans valeur ye moto akwei pasteur mais soki eza motu mosusu nde moto asali lisumu boye bakotraite de tous les noms bandeko bakotraite na kombo nyonso eza lokola mission oyo basala nzambe oyo baza kote ya Mike Kalamba bapesi bato baya kominimize likambo oyo bakomisa ngo ondire eza likambo moko boye ezanga ntina ondire mwasi nde moto akendaki koséduire Mike Kalamba bandeko peut-être mwasi oyo akomaki kose sentir déjà menace koviole moto eza kaka teke ozoye par force soki oza na supériorité moko boye likolo ya motu ke motu na position ya faiblesse aza moya boye eza te akosede kakolala na ye akosede peut-être Mike Kalamba azwaki mbongo apres koyi makambo ebele andimi na ye kaka lala eza viole puisque ezalaki peut-être na volonté na ye moko te comment société na biso ekoki koencourage motu oyo alali na mwasi ya libala bandeko toloba so moto abali liboso na nzambe bokomi nzoto moko makila moko mosuni moko mais pasteur Mike Kalamba yasali yango société na biso baza kominimize likambo wana bakomisa ngo nzela likambo ezanga ntina pourquoi bafrère Mike Kalamba baza na mbongo baza na bato na media donc baza na nyonso baza puissant bazominimize likambo oyo ondire eza likambo moko ezanga ntina ondire mwana mwasi oyo nde aza vagabonde akendaki koluka Mike Kalamba na makasi oyo sikoyo otala video yango elongi ebimi donc bango oyo mibale balali na mbetu auti kolala mwasi ya bato ya libala bokeba na jugement dernière bokosamba liboso na nzambe ntango Mike Kalamba ya koleka na jugement ya nzambe nzambe mpe akojuge bino en même première de comment pourrait-moi dire niveau nzambe akosambisa ya Mike Kalamba na bato baza kodefendre lisumu oyo nzambe mpe akosambisa bino lolenge moko alors na suki na nga bandeko nzambe apambola bino baoyo nyonso balandi video na ngai tokomi na mikolo ya suka bamakambo ezali kobimaka